Baza bato moko basala fierté ya Congo, fierté ya Congo. Donc toza bato moko, baza bato moko fo bapesaka bango bavaleur moko impossible. Bosali, bosali monument oyo, bosali monument. Donc eza tokende tokanga photo na monument ya Papa Wemba, tokende tokanga monument, photo na monument ya Lwambo Makiadi. Ozo comprendre? Ya Tabu Ley. Esalaka ntongo bato baétranger bazoya na mboka na biso, bazomona oyo Papa Wemba ti ah, basali, akangi mpe photo, mpo mindele bazalaka complexe na makambo wana. Ozo comprendre? Batika Nana fan na ye, asimaka mosusu, asupporte mosusu, ye so Mana Fally. Mosusu ye ata bakemba te, makambo mosusu mpe ye asupportaka. Nana asupportaka mwana mwasi wana, okosupporte yango te. Ndeni? Bakil o makambo ebele yaya wana mona bango musique bazala nango. Ozo comprendre? Donc atika Nana avanda na kimia na libala na ye, mpo eza libala. Nana mobali na ye, bafana Nana. Donc atika akende, azalaka soki alingi na ye divorce te, azalaka wana. Fally ya kosala katula soif na ye. Soki zemi aboti kaka mosusu, président Lomba ozela abengaki bango mosusu, bayokana ye te. Mais Ursile na Sila baza bameilleur ami, bavanda place moko, balia, balata na bilamba. Tondomona bateye te mosusu na teye te, omoni Ursile alata elamba, omona mosusu mpe na nini na nzoto asila. Ozo comprendre? Bango nyonso baa mpe bana Bandal. Mpo na nga, batiaka basese le fait, Ursile asepela na eloko ya moninga, mpo ye mpe C'est important, on n'a pas vu moko na bango asala émission, aloba ezaka tomona na ba Parce que il faut nasola na Wera. Omoni baartiste wana bandimi katika bandimi. Omoni leader kolo masolo ya Werrason, le roi de la forêt. Idée ya Ferre, aza ne libre ya kosala choix. Toboyi te, eza idée ya Ferre. Baartiste mpe mosusu baolingaka ke Ferre no lelo areconnaître ke aza mwana Maison Mère, non? Mais anda oloba ke azalaki pa Banda Wenge. Hein? Aloba babanda Wenge ensemble, basala Maison Mère ensemble. Bana Afrika, biso na bino awa na Congo Victoria TV, chaîne ya YouTube ya kitoko, epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka, asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base awa te, Amiral Chamala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Écoute, Bima. Oh, Mireille Chamala. Ouais, ça va. Prenez place, elle et écoute la personne à sa résidence, de partager par rapport aux actualités. Donc voilà quoi. Écoute, je. Ah oui. Voilà, ça. Les devants nous appellent, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous capter en ce net moment. Bienvenue dans votre émission socio-culturelle Info Perso, présentée par les vôtres, Amiral Chamaleking de la presse que je suis. Mesdames et messieurs, vraiment j'ai encore le réel plaisir de recevoir parmi nos concerts oyo, Basala Moussala oyo, CPLA qui n'est d'autres fois, qui dans votre émission. Dans cette émission encore, j'ai le réel plaisir de recevoir cette demoiselle au nom de Percy Ekouchou, outi fraîchement Luanda oyo, aza depuis quelques temps, aza kin par rapport toujours ya mosala, ya komane Luanda kin au nom de Percy. Je vais essayer de parler avec elle par rapport aux actualités, vous le savez. L'actualité dominée où ça dérange aussi beaucoup de personnes par rapport ya bandeko na biso ya basi oyo tokobenga bango ex oyo azalaka ya Fally Ipupa na mwasi oyo aza na Fally Ipupa pour l'instant, na Ketchup, bafana na ex na ye Niki Barcelone oyo ya ces derniers temps. Vous le savez, de partout cet comportement oyo tozodéplorer yango ezosepesa bato te, ezokitisa valeur ya artiste Fally Ipupa oyo azoréclame azalaka toujours na Fally Ipupa, oyo aza na zemi ya Fally Ipupa, oyo ezosala bato bien te, déranger bato vraiment de partout. Elle est là, mieux placée avec nous pour te partager notre point de vue na ye. Percy Kouchou, il est là sur votre chaîne Congo Victor. Mesdames et messieurs, là je dis merci, hein, à notre équipe. technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous, Guissolo, toujours excellent ce travail derrière la caméra. Merci aussi à vous, Moïse le prof, hein, Simbi Machine en montage. Et merci aussi à vous, notre boss chef le vrai et le grand Pétro Dallas, JB Koumalou, monsieur. Très très puissant, très très humble. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Là, je vois Evariste Abdallah qui me suit depuis USA, monsieur très puissant. Merci aussi à vous, mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple. Souvent, merci à ville pour nous coller à t-shirt et c'est vraiment plaisir de tourner vraiment ensemble. Là, je vois encore Ronsard Massamba Boston depuis au Canada. Merci pour nos conseil, merci pour bientôt la big Wester Makasi Zoya dans le 27e mon anniversaire. Tout ça la rendette au Kanaki. Merci aussi à vous Manu Sourcidi depuis l'île Maurice et Wario Makasi, a fallu Poupa champion Jackson depuis Londres. Hein? Bonne chance à vous nabi que Kombe Zalobi, nabi Robert Tano Mutwana Bakao. Donc on est ensemble. Merci aussi à vous maman Chouchou Natati, la vraie, vraie femme d'affaires depuis Paris, Marie Belgique D. Merci pour notre code. Vraiment nabi que tous ensemble maman et tout rester toujours ensemble pour clore. Laurette Composition qui me suit depuis Paris, Magali Wata, Christelle Bola, vraie, vraie femme d'affaires dans à Paris, Stella Bentou Diama, vraie, vraie femme d'affaires dans à Luanda, wana Stella Bentou Diama, Balobi, on soit contrôler l'offre. On est ensemble avec vous, Dorcas Kabenda, bon retour à vous à Kinshasa, bientôt là, tout le monde en a biso na ba coller na ngoya qui sont les fonds là biso, ba mon aperçu que tu as télémis tout en noir, on a été par rapport car il y a 5 ans papa oui, je ne sais pas. Bonjour Percé Couture. Bonjour Amiral Chamala. Bonne santé. T'es santé bien, santé bien Nzamba obatela donc merci. Boni kino tiki kino pendant te belo zongi kino perso mona kino ndeni ndo kuti mambo kino mona ba tournage yo ba ndi kotela lobi passer de laisser les ndeni. Te kino ebetaka kino so bana kino. Bangolais saka okendaki kaka talaka ba mboko mpaya mais kino kino non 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 ba kino qui partout. Donc to vivre bien grâce ya ba ya maître chinois kilo ya matete. Eh, mami Chodio me dendaka samba simba ngo ba mpena ba simbinga kati kin awa donc maître chinois kilo ya matete na kati ya Londres donc. Ah mon Dieu, clin d'œil spécial à vous, oh, une grande dame, Mami Chodio, mais dans mon vidéo anniversaire et ça lui a plaisir trop, on est vraiment ensemble. Merci beaucoup à vous. Stella Bentou Diama aussi, merci à vous par rapport au système écoute déjà dans maï et zoko mais on ça l'a plaisir à trop. Merci Couture. Tout en noir boy par rapport à 5 ans papa oyo mbatende to to ko kisango le 24 a yango kina biso. Mais on a icône na musique c'est normal takanga pe na voisin donc pour ça aussi seption to ki vandaka na couloir na to lelo to banda da lela lelo ti lobi to kanisi su papa na biso donc donc souci fort autrement ça était on a baki le fond ataka noir noir bopo to kanisa papa Wemba ndenga kufana makamso epesa so kana na ba presse oyo on faut tata noir noir donc comment bena non kuna parce que tout faire pendant 2 minutes par rapport à mon papa Wemba lelo papa Wemba sali 5 ans depuis Tika biso mais on ne sent pas par rapport à une année de gouvernement ba ndeko lela papa Wemba to nomona ba bon festival podium to mona ba ki na monument na ba sali ba arranger tout sentiment ba ndeko sentiment que oui mobilisation ezaki makasi mais lelo 54 ans to les gars on ne sent pas vraiment mais gouvernement par rapport il y a liwa ya papa Wemba ba ko na papa te Amiral yo lui bakaranga toni non ezake moni biso na Congo surtout na Congo to pesaka vraiment gouvernement so pesaka vraiment ba artiste valeur te ozo comprendre ya na Angola ba mo ba betaka ba kudur mbwe mais au sentir ba na gouvernement mo ba pesa bango poids mais a biso mona pena ba beta nini hein kudur banzembo ba musique ya ba balabala boye mona ba garçon ba sangani ba beta banzembo na bango tu vois. Donc gouvernement peut ça bon ba le capé na chaîne nationale. Vous comprenez. Mais biso a icône le roi papa Wemba, ba tcheka na monika ba décorer kara place ya na se kuna na osho na se. Vous comprenez. Ba benga oni so comme kana bana kin. Or que ça rappelle déjà kermesse, banaki depuis so pe ndenge nini donc gouvernement na biso wana vraiment ba supportera vraiment ba considérera penza ba artiste na biso te. Parce que ce artiste a koufi, c'est tout, c'est tout. Madilu e banda koufa. Ozo comprendre. Merci. Merci kaka boye. Ozo comprendre. Ba ba te bele ba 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 tout tout ba comédien ba sans souci ba koufa même na bango ba théâtre ba bossa na ba sans souci. Ozo comprendre. Donc bolingo vraiment exaté. Donc bolingo exaté, bolingo exaté, bolingo exaté. OK. Ceux qui non bolingo exaté non pas bango mo non ba musicien na bango mo pe ba théâtre parce que ceux qui lelo Musicien na nani? Oh, Papa Wemba, Madilo akufa, Madilo akufa boye. Bosangani entre bino bamusicien, boyokani te, faut toorganiser eloko boye, tosala boye, tosala boye, parce que bango baza baicône ya musique. Mais bino bokoma otika na bino yango, bokipaka yango te. Gouvernement mpo okipe te, parce que bino mono faut bozala na Sensibilisation eza te par des baartiste, quoi. Ah oui, sensibilisation eza te. Donc faut bino moko na bozala exemplaire. Tala, ah, biso toza na mwa 100 francs na biso ya gouvernement, osala nini? Ah, bana mwa 100 francs, biso mpe tosala nini? Totia bango poids mpona bacommémorer nani? Papa Wemba. Donc bamusicien ebele bakufa, baLwambo Makiadi, banani. Donc à l'époque biso tozalaki nano te, na baka nano nabotamaki te, mais toyoka mpe ano bébé kamune na pa. Toyoka mpe ke baLwambo Makiadi basala makambo. Nga na comprenaka bongo par rapport à nini? Bamusicien bango moko baa na boyokani te. Ozomona bamusicien bango mo baza nano na boyokani te, c'est normal. Merci. Quel message je peux lancer dans le gouvernement par rapport à 5 ans oyo, tant que aussi on ta presse sur un média au pays de nous aider bah monsieur a suivi bah comme ko c'est encore pour que cette fois-ci bah ça la seule moins bien par rapport à honneur il y a l'artiste Papa Wemba? Oui, merci, amiral Chamala. Nga vraiment nosenga na gouvernement na biso congolais, to topesaka baartiste na biso valeur, topesaka baartiste na biso valeur. Bapapa Wemba basali bamusike moko, donc nayebi te, bamadilu, banani, vie na biso nani, Pepe Kale, baLwambo Makiadi, banani, oyo azali zolo monene, Monene. Zolo monene. Ndombe. Te, bavie Ndombe. Donc oyo azalaka mwasa mama Mbiya Bel, mobala mama Mbiya Bel, ozo comprendre? Donc baza bato moko, il faut vraiment to Tabulai. Ya. Bulunga bato obimisa. Oh, mais oh, ya bonga na zeni na Yaka elo mwa secret ya officiel. Oloba nokuna seme, yo nde olingo obimisa ngai. Po me te, azalaka mwasa papa, azalaka mobala ya mama Mbiya Bel, papa Tabulei. Ozomona bango wana baza baicône ya musique, ozo comprendre? Ata musique na bango ezalaki nango, mpo bango bazalaka trop. Yo omoni, la majorité bapapa na bakufa pauvre, ozo comprendre? Mpo baye bango bando betaka musique mpo Génération na bango. Mpo basepesa mwa ayembeli mwasi. Mais bato mpenza baye susu na makambo oyo, bake concert boye, babeti, bapesi baprime, bambongo eza bamaison mère, ozo comprendre? Wana no baza na bango nyonso wana, bazo bango nyonso bakebeta ya bakebeta concert boye, basengi mpe cachet, ozo comprendre? Mais ya kala ezalaki bopesa, bazosenga na bango mbongo te, gouvernement soutenir bango te, mais bango bapuvu basepesa mokili, basepesa. Sikoyo ntango Loisir moko boye. Ya ntango bato basali déjà bongo, ozo comprendre? Il faut kopesaka bango valeur. Bayemba bétise te. Olo tokoma oyoka, tokoma oyoka lelo na bamusicien na biso ya lelo, bateya mpe bato bombanda ekozala ndenge nini, parce que série ya kala, polygamie ezalaki autorisé. Lelo tokoma boye, so ozolinga mbanda nango, bambo bouteille, ozo comprendre? Mais Okosala yango, je peux kosala yango. Non, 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 mais kala eza Brutal fort. Non, mais polygamie kala ezalaki nango normal. Basi mibale me misato bafandaka na bango, ozo comprendre? Moye babwaka na bajeto eza te, mpo mobala Bana bango eloko moko. Ya mobala ane na mbongo na ye. Mais lelo mpena même nga mpe nasala na ngai nanga mbanda te. Mobala yango ozolanga mbanda e na oya rouge, ozo e na oya rouge. Eh, mais kala bakoko na biso bazalaki avandi ata trois trois mbanda, bango na bango, papa na boti mpe 50 enfants, ozo comprendre? Donc baza bato moko basala fierté ya Congo, fierté ya Congo. Donc toza bato moko, baza bato moko, faut bapesaka bango bavaleur moko impossible. Bosali monument oyo, bosali monument, donc eza tokende tokanga photo na monument ya Papa Wemba, tokende tokanga monument, photo na monument ya Lwambo Makiadi, ozo comprendre? Ya Tabulei. Esalaka ntongo bato baétranger bazoya na mboka na biso, bazomona oyo Papa Wemba ti basali, akangi mpe photo, mpo mindele bazalaka complexe na makambo wana, ozo comprendre? C'est ça. Donc gouvernement na biso lelo na osengaka yango wana. Donc topesa baicône na biso ya musique oyo bakufa valeur, hein? Topesa bango valeur na vie nango. Ndotya monoko mbanga boye, nani, Kester Emeneya abebisa bamusicien tout. Donc nakotya mbanga boye, donc bakester babeta babonne musique, hein? Baœuvre ezali. Donc vraiment tovaloriser musique congolaise, donc tovaloriser yango. Yango wana fierté ya mboka na biso. Tomonaka Fally soki akei, bato na Angola kuna baloba Fally aza mosolongo. Ah, Fally aza aza angolais. Non, ozo comprendre mpo ani bango mo baopesa bango valeur. Pourquoi pas biso moko na kati ya mboka na biso topesa bango mpe valeur? E tomona Kofi basombela ye lupango na gouvernement angolais, ozo comprendre? Pourquoi pas gouvernement na biso mpe ekozwa mpe mbongo, osombeli mpe Kofi lupango? So totala Kofi ane mpe na mbongo ane mpe vivant, basombeli bana Papa Wemba. Ah, tolinga tosalaka papa na bino nini, babienfait nde asala na mboka, ta binisa mboka, tosombeli bino lupango yango. Pourquoi pas, hein? Vraiment il faut, oui, vraiment il faut gouvernement na biso congolaise, vraiment il faut eloko wana vraiment basunga. So basungi musique, omonaka bato mosusu toya na batalent na mboka na biso. E ozoka ntango otala Ibrator Mpiana yale, ntango azobeta musique, osenti e mo bachair de poule emangabi. Gato ebimaka na bachair de poule wana pene ya po mpenanga bi oyo, ce n'est pas sorcier, c'est que makambo tozali na studio jour wana, makambo eza bayale bazozala wana, baIbrator Mpiana babimi wana, ozomona bazobeta musique, mais ntango bamonake bake na censure, eloko eza te, ozo comprendre? Baretour ya te, baretombe ya eza te. Eza te. Sikoyo bakoma owelaka bavi baabone yango mo bamise mpe bakoma opanza likolo baabone. Ok, soki na mboka na biso tobandaki kopesa bato bamise badroit d'auteur na bango, mais makambo nyonso ezala te. Vraiment, gouvernement congolais, vraiment tosungana, tosunga vraiment Congo na biso, tosunga baartiste na biso, baartiste comédien, nalobaka musique te, baartiste comédien, baartiste, oui, même nous les journalistes. Toza consort na biso akufa nani, Camo Lopez. Son âme, Camo Lopez. Ah oui, on comprend. Toto akufela lisusu la tantine osana so mpe na chaîne nini ya. Ok, ozo comprendre, baza baartiste, basali baœuvre na kati ya mboka. Donc vraiment, gouvernement congolais, tosunga vraiment baartiste na biso, ekosala vraiment bien. Merci beaucoup. Le message est passé, capté aussi. Là, c'était Percy Ekouchou, il est là, bien. Notre invité va essayer de parler avec elle par rapport à quelques points ici de rester connecté sur Congo Victoire. Personne que tu chantes dans Papa Wemba, ou ça, la morceau, tu sens vraiment que oui, oh yo, si tu chantes ça, tu sens vraiment que Papa Wemba a toujours envie. Et c'est Pessa Ronsa Massamba qui nous suit depuis Paris. Eh, nga c'est pas Quand on va bien, parce que oui, que chant oh. Oyemba eh emonaka na eh nzembo ko bayembala Nathalie, ezalaka nzembo nini? Nasenga yo bolingo, mon amour, yo pesanga bareke. Motema mwana moteko maluwe solanga sekolinga biloko ya bosoto. Tembeko mpe jour wana. Nini nga nasali yo e mpo na mérite lifuta motindo yo, chéri e? Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'est elle. Percy écoute, vraiment, franchement, étonné, la personne qui c'était vraiment, bah, niance, bien, donc. Hein. Artiste complet, so na musique tobeta. Il faut constater, mais c'est le boss, nous, on va Karine, bah, te oyebi musique te, ekoloba. Ayembaka. Ayemba nini? Oyo alobaka ayembaka te. E nga batianga na Paula, musique ya Paula. Oyembi quand même, ça va. Nayembaka e, nga ayembaka e, kotangela nga bango te, po kotangela ngai te, po ayebi musique te, asala bamaboke na. Aza chroniqueuse, marama mpe koyemba ya na lobi. Ayebelo te wana, osala bathéâtre. Randa DJ Oma Ani DJ comment Arafat hommage. Malelo Malelo chant. Hein? Malelo. Eh, nga no nayoka na yango te, nga monaka motu mo azobinabina wana, nayebi te. Percy Kuchu, tout le monde baartiste comédien bato rendre hommage ya artiste Pululu, bauti na pierre tombale, baarranger bafleur, babongisi. Est ce que ça te fait comment mona baartiste comédien lelo basali sensibilisation, base mobiliser pour que bakende korendre frère na bango visite? Oyo baartiste musicien mikolo tomona ndeti baosala te, les artistes comédiens ont eu le temps aussi de le faire. Te, basali bien. Ola vraiment baza bato moko à féliciter, ozoka bon, baza bato moko à féliciter. Bauti mboka mopaya, place bazalaka, baye. Bauti libanda, baye. Ba Anse Luzolo, ba Igor 2 minutes, baye mpona ma. Donc eza, donc basentir, donc comprendre que y a, ata bazala na barancune na bango ya bango moko, mais il y a l'amour. Donc c'est ça, nga félicité makambo wana, sepe nango makasi. Donc ezalaka mpona Pululu te, tomoni mpe Dadi akufa, ezala mpe mpona Dadi, ezala mpe mpona bato oyo bakufa kala, ba Sans Souci, bavi, comme ezalaka na visa ne ya ya bavisa banani oyo akufaka wana, nani oyo nzoto nani. Elombe. Baelombe. Donc ezalaka teke mpo Pululu, mpo baelombe mpe basala, bazali baartiste moko, basala mpe makambo. Ozo comprendre? Donc esuka kaka na bango te. Donc bacontinue kosala yango, basala mpe baninga bango, bapierre tombal bake mpe pa ye mosusu, bakunda nani na baelombe, bakunda mosusu na kitambo, place moko edinda nango mai. Boke mpe bobuki, bosali, bosali moninga no pierre tombal, esala mpe bien. Donc esuka kaka te na bapululu, badadi. Non, esalama vraiment mpe na baartiste comédien, baartiste comédien, comédienne oyo bakufa kala. Donc c'est un peu ça. Merci. Écoute, tofungoli parenthèse ma, tokoti mpena na page oyo mpena, oyo mpena ngai nalukelaki yo, parce que rumeur oyo esala bato bien te, dérange bato partout. Comportement tomona ya basere na biso na Ketchup, nana Ketchup tina mopanzi, parce que nana Ketchup asala émission, taloba Niki Barcelone oyo aza ex mwasi ya l'artiste Fally Ipupa, il parle trop dans les réseaux sociaux par rapport à réclamer Fally azokipe bana te, soi-disant aza na zima Fally. Fally patanga akendaki production ya Hôtel Arena par rapport à production elekaki toto eleka 10 ans awa, concert ya poto eyalaki te o Fally mpo bazalaki na ye tout ce temps là. Tout là ezosala soni, ezokitisa Fally Ipupa. Tomoni Sara Tola azokoencourage Karine Mokonzi, azokotela Nana Ketchup. Il y a des gens qui parlent, Karine Mokonzi azoluka abongisa na Fally parce que bana Fally Ipupa longo RTG, parce que maka Fally Ipupa meta comprendre te, akomi kokotela susu Nana Ketchup mpona azosoutenir Fally Ipupa. Nana, deux questions ya Karine Nana Ketchup. Tant que yo oza sous chronique, oza une fille, oza mwasi, comportement ozomona koma ntango Niki Barcelone azo réclamer mobali na ye oyo basalaka na ye, ke bazalaka lisusu, aolakisa na Ketchup ata ozalaka na Fally, mais nga so avoyage nazalaka mpe na ye. Tu trouves ça comment? Omoni makambo wana, bajournaliste bakokota mama mama maboma. Ndenge maboma? Neti esaka tola abongisa nano musique ya mobali na ye po comme ça. Donc aloka fi ya libaba amemela Diego. Milito. Ngai abe fi ya libabe ongo, fi ya liko kilo ayela Diego Milito, kilo moko impossible. Nana Ketchup mpona bafana te. Omoni makambo mosusu e tosala yango pa par sentiment, tolobaa na sentiment te. Omoni Niki, so Fally alingaka ye, akoki kovanda na ye. Ozo comprendre? Abalanga, abalaka. Bana mibale, no? Mais esali nini? O bo esani omoteke oyo aza na ndako wana na Ketchup, bayembela ye banzembo, esala eke. Bayembela ye nzembo. Mais wana kala, e wana kala. Ke Barcelone nanga. Okai na bafana, e bafana nanga, la reine mere e tala tanga lelo bafi nyonso bakomaka bafana. Là, c'est vrai. Babiso bakomaka bafana. Mobali na soki ata na mbongo te, so ayembeli ka mwasi na ye, bafana. Donc amonaka lokwa ye ndako mifali ayembela nani. Makambo mosusu totika kosala yango. Donc fi wana alingai nde ayebana, mais Fally otie mpe ka te, asine divorce, atikela moninga place na ye. Ozo comprendre? Yo okimaka mwasi, mobali, okende poto, omoni ke poto Fally mpa komisa okatula soif nde na poto aye yo mpe basentiment na ozobota na, mais ye mpe mwasi na ye oyo aconsidéraka eza Nana Ketchup. Donc batika Nana, batika Nana fa na ye asimaka mosusu, asupporte mosusu ye so. Mana Fally. Mosusu ye ata bakemba te, makambo mosusu mpe ye asupportaka, Nana asupportaka mwana mwasi wana, okosupporte yango te. Bakilo o makambo ebele yaya wana mona bango musique bazala nango. Ozo comprendre? Donc atika Nana avanda na kimia na libala na ye, mpo za libala Nana, mobali na ye, bafana Nana. Donc atika akende, azalaka soki alingi na ye divorce te, azalaka wana. Fally ya kosala katula soif na ye, soki zemi aboti kaka, afala na artiste. Soki aposaki kaka. Akende soki poto na mpasi, azwa mwasi mosusu, yaka kaka, yaka kaka. Apesaka. Mokei moko aza zoba na bien. Nga mpe nde eza boye, mobali moko nazalaka na ye, ayembela, akumisa mwasi na ye mingi, nga na olinga na ngai su te. Nazo vérité. Baporta na caméra personne, soki kaka na nike bongo sa pe ka onike. Na ngai na olinga te, tokoma ata na bana misato te. Je te dis la vérité, na okanga na bie amiral ngai olobi nango olinganga, olinga mpe olakisa mwana mwasi wana na miso ya bato nyonso, ozoyembela ye, nga ozobombaka nga, ee na oboya na nga. Conseil okopesa ye tant que ndeko na yo ya mwasi mpe nano? Niki aza mwasi kitoko. Ozo comprendre? Tu es une très belle femme, crois-moi. Sala vie na yo, tika vie ya Fally na Nana, parce que bapona na bango mibale. Ozomona baponana mpena bango mibale. Oza mwasi kitoko, osala na poto kuna, mibali baza na bango ebele. Sine divorce, libéré mwana mobali ya bato, hein? Kolinga te kozalaka katula soif Fally, ce n'est pas bien, eza kitoko te. Aconsidéré Nana azosala makambo bien mpo na Nana, tu vois que yo abotisako kaka, azobotisako kaka, ce n'est pas bien. Donc makambo osala na esopa yo. Une femme qui se respecte. Akosala makambo wana te. Ube fala kozala kaka en cachette, babotsaka botsaka yo kaka Nana, batombolaka ye comme yo moko bibimisi. Mais libérer Fally, mpo Fally avanda en paix na mwasi na ye. Ozo comprendre? Kolingaka pe te Fally ozalaka katula sauf Fally, ce n'est pas bien. Mona mpe anniversaire na Ketchup, bavideo na Fally mpo pa na bapage tu anniversaire na Ketchup. Wana mobali na ye, eh. Wana mobali ya Nana. Boni boni, Fally mobali ya Nana, mobali na ye. Video ayembele joyeux anniversaire. Mobali na ye, ozo comprendre? Mobali na ye, mobali ya Nana. Totika kosala makambo mosusu na basanti. Tomona Fally, Fally Fally aka Angola, aka na Nana. Est ce que aka na Niki gouvernement? Kuna podium. Gouvernement angolais emonana, emona Nana. Ozo comprendre? Totika koloba makambo mosusu na basentiment. Booleka na TV. Yo nanu, yo Sara Tola, so mpe Sara Tola, mibongisa. Sara Tola. Eh, nayeba vie na ye te. Bongisa na vie na yo na ndongo, okanga mwa mbala bato. Ngai na mobali na non, ya musicien, ya za chroniqueuse, ya love normal. Eh, love nini yango? Oyo mpe Héritier akomi leader. Yo opesi mbongo mpo babala wana, love? Eh. Oyaki mbongo ya Diego. Ah, Diego Minuto, Diego Minuto asala wa Héritier aza mbongo. Héritier apesa Diego Minuto mbongo abala ye. Abwaka bato wana nzembo abeta. Yaya, tika biso tofanda. Koma mini ozoloba eh, afanda, abongisa na ovia mwa mbala bato akanga, eh, oyo akomisa ye lokola Moto apesa Diego succès. Kasi ye mosusu Diego akanisa ye bongo mpo ye mona osaka no na succès te, aodiembela na succès ya bato. Yo kasi soki okote Niki nde ofulami. O yaya, adiembela na succès ya bato, atika odiembela na basuccès ya bato, ce n'est pas bien, mpo ye mo aza na succès te. Soki yo mo oza na succès te, olongoli mwa mbala bato epar Héritier, mpo omemaka yombo na yombo partout na bavie ya bato. Atika ne pa wata, yo mona mabe? Te, mpo na nga mpe namonango mabe. Ozo comprendre? Mo bahéritier, ntango balongwaki déjà na maison mère, bazali bazali bato mo basala deya bakombo. Ozo comprendre? Héritier abandi epa Wera, azalaki mwana moke. Ti Héritier abima boye, bato nyonso mona te bayebi Héritier Watanabe. O Diego, Diego yo moni kaka obimi na demi basi ya poto, omonike nga Diego. Non, est ce que abimisa musique ebeta? Abimisa esali ba 3 mois. Ebeta, nga na nayokango ata na bar monte. Par rapport à nini? Azwa mwasi kilo. Tika boye oko persi. Je te dis la vérité. Non, il y a beaucoup des artistes bamisi biloko mpe ezobeta te, yaka Diego te. Bon, Diego ayebani te. Ozo comprendre te? Diego mpena ayebani te. Omoni, toloba tolobaka, tika. Okana beta pa wata, ebetaka. Ebetaka nango, ofalaka fanda nayo pa wata. Ozo comprendre? Oza raison. Baolivier kutu, baartiste minene bayebani partout dans le monde, bafandi pa wata, azoba te. Ozokoba sikoyo, yo oye na monde ya musique, osali même pas 2 ans, même pas 3, c'est pas wata mbala moko ya leader. Bapesamelaka motu nyonso te. Nayeba une fois na vandisa Diego, nga si Diego ta kozala pressé ya kobima epa wata te. Donc fanda nanu, asanga bi mpe asina oke. Soki obima epa wata na oke wapi? Naza pene pa wata. Soki ntango akuta na fi ya libabe, fi ya likokilo, aye komemele mpe su libabe na monde ya musique. Donc abongisa no vie na ye moko. Ye nanu, ye mwana mwasi wana, ye mwana mwasi wana na komi nini, Sara Tola, après akota makambo afali ne fali nane, mpo Niki abie nanu. Niki ana mbongo, ye ana elo te. Ozo comprendre? Nana Ketchup aza na mbongo, a millionnaire, mpo mobali na mpe a millionnaire. Ye anono elo te, mpo ye nono Sara opusa pembe na Nana te. Ozo comprendre? Na bavitesse oyo Nana azala nango, ye opusana te. Donc atika Nana Ketchup avanda kimia. Bango mibale, Niki na Fally, babasi ya Niki na Nana, babasi ya Fally. On a pris une information aussi que Niki a contacté ba chroniqueuse ata moyen quelque chose pour que basalaki ba émission, baloba sur ye nde esalama bongo. Kasi okangisa bango, bakanga bango. Tala bamisusu ebele nga akende ipe crime jour wana, bakombo Osani. Wana makambo na nga, bakombo bachronique. Ofunde motu. Bakombo bachronique eza. Funde motu. Te, o nga kende. Nde bafunda ye. Nga kende masolo na nga. E nga so ofundi nga na obima, nga avanda nanu mami todiomiti e edenda asa basimba ngo. Mami todiomi na comprendre, olela fort. Naza mpe na maître chinois, kilo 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 matete. Donc soko bakangaka sikoyo, yeba ntango baobengaka mbamo na bimi, esa même pas seconde mpe nazala na ibrator. Bala loyembo. Eh ya ya, talaka talaka, yali asala succès. Bakangi ye na 17 heures, 18 heures zongi, nazongi répétition, répétition esila ti 23 heures, basoda baosala. Ezala noni no jour azalaka absent, c'était quoi? Eza garçon moko boye, ezalaka mercredi na rep, aye répétition, o aye wana bato mo batindaka. Donc wana batindaki ye, toyebi te so mpe grand mpe moto atindaki ye, tocomprendre te. Bamba mbongo, mais asaleli yango pour kisalama. Aya bamba mbongo liboso no ntango aya bamba mbongo. Ya lendira santaki akimi ye. Eleki aye su pour la deuxième fois, nzela ngai sa Ibrator olomona etambo e mbala mombata e bongo yo na bia yo pena okasi pena yo abamba mbongo, abeti Ibrator mbata. Abambi mbongo te, mama abeti Ibrator mbata. Ntango abeti Ibrator mbata, akiti mpe na Ibra kuta boya bisi bato batika bafane babi jamais yo bota papa na biso na miso na biso, c'est normal. Eh, mais babete na bango ete ande kaka complexe batindaki yaka sai na Ibrator ola na kasho. Eh, jamais wana kuta kosi wana loba Ibrator aya mwana papa chéri te. Eh, wana mpe nakosaki ozokoba ngai azala pembe na Ibra ebalo ya loyembo ya lembunzi bakayenga sikoyo ka sikoyo mpe na obima. Donc atika nanu, atika mpenza vie ya Nana Ketchup na Niki mpo baa bambanda bango mibale. Mais na bambanda bango mibale, Fally apréféra Nana mpo ye nde bafana na ye, mama bana ye, ye wana nde. Donc ye atika bongo, atika Fally, andima ne ka divorce ke akoma akatula soif ya Fally, ce n'est pas bien. Tu peux dire qu'aussi il y a des gens qui disent Tina il peut parler qu'a fallu pour papa zoko na buzobo et fois moi zo encourager Niki et papa. Aza ko encourager, aza ko encourager Niki te. Aloba nde na Niki ba vérité, aloba nde ba vérité. Nga atalaki video wana, nani nani yaya Fally alobaki, ozo répondre eh, alobi ke tika Nana bafanda na mobali na ye. Yo bapekisi, baloba signer divorce, olingi te, mais ezala kaka wana okota na conflit na famille mpe na couple. Omona na bien, omotaka Nana olakiseke ata ya aloba te, silence absolu. Omotaka ya mokolo. Charisme. Nana aza leki, mais Nana obima mokolo na ye, Nana okipe te, Nana orépondre ye te. Akoma te. Nana okoma te. Yo nde sikoyo makizengi. Nga azala makambo omoni, nga azala moni comportement ye azala nango, nga mpe nazala nango e. Bongo. Eh, ngai mosusu bando ofinga na ndotaloka lokwa nayebi yo te. Eh, na otaloka nayebi yo te, omokomaka bilobela lobelaka yo mona otaloka yo mofala aloba kakipaka koko. Karine Mokonzi azali na raison ndenge asoutenir Nana Ketchup par rapport. Eh, mais ye mpena nde abebisa na Fally, ya kozonga epa Fally. Eh, Fally. Il y a des gens qui disent Karine Mokonzi aluki ase racheter pa Fally po pa kotela Fally, akotela Nana Ketchup. Te, ye bamisien osi babaya nga, surtout ngo na bayaka ndenge afinga mosa Wera. Donc par rapport azo soutenir Nana Ketchup, ana raison. Soutenir na ye, oui, wana mpena nde ana raison, parce que Nana Ketchup aba fan, aza mosa Fally oyo biso nyonso toyebi. Donc Niki aluka mibale ebele bana poto baotula baoyo aluka basi na Congo. Donc aluka mwasi na ye, aluka mobali na ye kuna, basala famille na bango. Bato baloba Karine Mokonzi akosala bon mpo aluka bongisa na Fally. So Fally olimbisa na ye te. C'était comme Fally motema monene, pardonner bato du cap la mer. Apusa pembeni te mpo aka mobebisi azali pa Fabregas, abebisi ake mpe Héritier abebisi, parce que mpo bamisien nyonso mbale baka mabe, ye nde moto malamu mu nyonso amona danger na ye ti. Eh, yoka moto, yoka moto olukelaka bato baproblème, yoka moto olukelaka bato baproblème, sikoyo nde ozalaka moto ya malamu. E pardon, wana kutu enalinga otanga komoni te mpo mamoni epesaka nga kanda. Nde ozala na problème moko parce que na Karine Mokonzi persi. Finga mwasi awera yo na oka kanda. Esalaka mpasi. Sala nga mpasi parce que nga nde na boye nalinga kofinga bamama te mpo nga mona mwana bamama. Eh, nga mo mpe na mwasi, surtout moto aza plus âgé que nga, je ne peux pas le faire, nakosala yango te. Voilà, mesdames et messieurs, là c'est Percy. Écoute, moi j'aime beaucoup parce qu'il parle bien, ça toujours clair, il y a le barat, mieux que la vérité. Percy, écoute, je t'ai problème au soka ya baran oh ici perchanga na syllabus faut comme on a ba équipe, on a ba artiste comédien oyo ba comme la semaine qui ba soutenir Ursule, ba artiste comédien oyo ba ça va soutenir pena Sila. Tu peux dire quoi par rapport à ce comportement? Baluka na bango babese na bango, bango mibale neti Ursule asilaka na ye aluka. Ah, tika boye ko asila ndeni. Oh, baluka babese te. Sila sila. Ah. Sila sila ndeni, sila sila sala ba blog nezo bet. Comme ça na sala wa. Ah. Nga mpo na ngai namona lokwa asila, aluka base na nsima, na nsima sila. Tika boye ko Percy. Te, na bi selon ngai. Vérité no mosusu mpe komoleka fort. Te, selon nga, nabi na nga selon mutu te, nabi selon nga. Selon nga, so bomoni mabe bolimbisa ngai, mais nga bi selon nga aluka nde base, azonga lisusu na bain. Ayaki Jojo Ngonda, Jojo Ngonda lisolo ya Jojo Ngonda esila, akomi su na comédien. Donc bon, ndeka boyeba. Ya problématique, franchement. Nasali nini? Babiloko à l'aise kutokanga te wana, calme. Djoko partenaire. Mutu. Ni partenaire. Ah. Obwaka bato no bayekise mokonzi ya matete obwaka. Ah, oh, kasi ba ba partenaire. Bongo nalobi nini? Jongo ndako. Mais Jojo Ngonda azali partenaire na ye. Ese nga nalobi Nalobi mabe? Peut-être ni partenaire na ye. Ah? Peut-être ni partenaire. Pardon, eh, nabona prison, pardon. Poso bamoni na boso balukisi nga lobi, nazongi Angola, bomoni. Ngai lwa nono dusola lowa. Nga soka babina po so babikaka o persi balukiso kaka na butu wana, nzela nzela nakei. Oti Matadi. Nzela nzela nakei, bango nde baoyeba te. Mama, ngai nde tabatika esila ava na kimia. Eh, fina babi ekomisi sila teti banda zo. Okoma teti, eh, même nga so bapesa nga trophée, nango mateti makasi, eh, wana mpe bablague te, nango mpe lolendo eh, mo mpe olukanga mpe boye: "Ah, Mirage, je ne suis pas là, hein. Donc rappelle-moi après, hein." Ndeti nga mpe asila ko foko mabe ne mosila foko mpe lolendo, bato bayeluke mpe na ndako na ye. Non, je dors, donc nalali te, ah, naobima te, nalali. Eh, yo osaka na 8 trophée. Tomona ata président Elombe ta oluka tia kimia, abenga bana, parce que mwa bana bamona mwa polémique. Un mosusu, président Lomba ozela abengaki bango mosusu, bayokana ye te. Mais Ursile na Sila baza bameilleur ami, bavanda place moko, balia, balata na bilamba. Tondomona bateye te mosusu na teye te, omoni Ursile alata elamba, omona mosusu mpe na nini na nzoto asila. Ozo comprendre, bango nyonso baa mpe bana Bandal. Mpo na nga, batiaka basese le fait, Ursile asepela na eloko ya moninga mpo ye mpe C'est important, on n'a pas vu moko na bango asala émission, aloba ezaka tomona na bayoutube. Bon, ba bazoba, nga avandi na nga na banda olobi, navandi, nazwi micro na ngai, nazwi chaîne na ngai, nazokosa nandoloba mama basila na Ursile. Eh, yango sila wana, Ursile bafuta bango combien? Vérifier. Ah, bamayele te. Yango omoni eloko eboma mboka na biso, bakoni foi ti oyo babimi lelo. Fabrika aza na raison. Il appelle ça maestro. Coup de chapeau à vous, maestro, l'homme de Brenda. Donc coup de chapeau, Brenda, très belle chanson. Fabrika aza na raison, hein? Ovandi no bokomi no, okomi no porte parole ya mutu mo boye. Koloba nini badanseuse bakomosima micro, bakoma chroniqueuse? Yaya, bo bacomédien kutu bakoma bachroniqueuse bo. Mosala baolia te, bakosala biso nde tolia bien. Ah, neti nani, Mamuluba osala mpe mosala na ye bien wa masala nga Mamuluba. Basala mosala bien. Salut, ah, osala. Non, non, loi. Loi, Mamuluba asala mosala bien te. Ah, te wa mutu na ngai. Basala mosala bien pena. Neti bafilme mosusu oyo. Mamuluba yo obangi ye. Ah, te wa masala nde bamisusu bafingaki. Basala mosala bien. Neti bato mosusu bafingai. Bina nde bien. Te, nde bamosusu badanseuse moko ya pampamba, so mpe banani afingai Mami Chodiomi, danseuse moko ya pampamba epa Kofi kutu obina te. Ozo comprendre, epa Kofi kutu obina te, ozali danseuse ya Karmapa, oyepa Kofi kutu obina kutu te. Pa Kofi batia yo kaka na répétition, komofinga, komofinga Mami Chodiomi. Mami Chodiomi aleki oyo na nzoto, aleki oyo na kitoko. Mami Chodiomi aya kitoko makasi ya na ngai edenda ensemble, asimba yango. Yo sikoyo oleki no na TV, babengi so na émission moko boye, bandi ofinga Mami Chodiomi. Yo oyebi ye? Mami Chodiomi ayebi ye? Ayebi ye te. Yo beno nde nafinga Mami Chodiomi misusu. Totalaki émission na ye ti apika mpe eh. Mami Chodiomi ayebi ye te. Yo ovandi oka bandi ofinga Mami Chodiomi wa liboma, eh? Yo journaliste obandi oloba vie ya Mami Chodiomi. Ayebi na vie ya Mami Cho? Ayebi na ye mpe ye te. So mpe batindi ye nda oyeba. Yo danseuse moko oyebani te, hein? Yo mona te, mais faut tia falo oza naturel, batala yo ti ozonalo banduta nzoto mobimba lokwa wana osali te, baloti mokolo nyonso oya asali te. Onalo bavérité, asali te. Omofi yango asali te makasi, asolo nakopusa ata pembeni. Danseuse akoma mpo simba micro. Ke badanseuse oyo bakoma osimba micro ti, alongo pa kama pa, alongo pa kama pa, komi pa. Fivete te. Nayebi kombo wana oloba na nga te. Nga na oloba kaka nayebi kombo wana oloba na nga te, mais continue kaka kofinga, tomona osu na émission mosusu. Ozo comprendre, totikaka makambo mosusu. So basimbi so micro, obandi oza na sentiment. Nayebi na nga vie ya mutu te, eloko nga nayebi vie ya Niki te, natema na liboso na ofinga Niki, non. Ozo koba tokata kaka mpo tokata lisolo yango. Mpo na nini Fali alinga mwasi ne nana? Ozo comprendre, Niki aza mwasi kitoko, abunda, aluka mobali na ye, asala nini, asala vie na ye, asala foyer na ye, comprendre. Mais yoyebi vie, oyebi vie ya Mami Chodiomi te, oyebi ye te, nanu bosolola te, mais ozoloba, ozosala mpe bainjure. Batemisa mpe na Mami Cho wana na yo na elongo mabe wana. Boya kitoko nde moko, eh? Boya kitoko te, oya kitoko yo, me yo mpo bala yo bake ya bala divorça me yo mpo bala odivorça mpo na olongwa na ndako ya libala. Omomaka mosusu tosala yango pas par sentiment, bamona biso toleki na TV, toloba n'importe quoi, ce n'est pas bien. Omo monoko na biso yango ebetaka bato bafimbu, ozo comprendre. Kamate mpe ko mikolo. Sala émission na yo, lobela makambo na yo oyo bape tolobela, tolobela motakala ya Mami Chodiomi. Vraiment, il faut bofandaka nanu, ofandi nanu, est ce que nde na oloba boye? Ozo comprendre? Mami Todiome aza na famille. Mami Todiome aza na bandeko oyo ntango bamonaki video wana, mitali ye, mama mitali. Retour nango ezali. Avant loba likambo na TV, faut réfléchir. Makambo na oloba esukelanga ndeni. Comme bino bobimaka soki na mpe na banani, yo danseuse moko apampamba, mosa banduta, mosa solo, comme yo ozotia mosapi mpe batiaka te, omona. Se déchaîner, nalinga otomboka boye te, kitisa mo esprit toshite. Non, merci coach. Lelo lelo oyo polémique oyo ezokende ya Fally Ipupa, musique internationale. D'abord, pour toi, quand on dit la musique internationale, faut chanter en français to la musique internationale selon toi? Parce que oyebi mwa musique persi. Quand on dit la musique internationale, c'est quoi la musique internationale? Musique internationale ezaka te ke po oyemba français, non. Eza ke faut osala mpe barelation na bato baza libanda to baka po koma mpe international. Omoni Fally Ipupa, na nasepelaka na ye mpo na nini? Ayebi oyemba mpe ayebi koluka relation. Omoni, avant Fally, bamisiana minene mpe banda oluke. Lelo aluka mpe na bamisiana ya bongobongo kaka na bapoto wana na baamérique. Mpo ya nini? Ayebana kaka ke ye Fally. Yango mo mpe bamisie mosusu basala nini? Bakomi mpe mpo Fally mpe ya na bamisie mosusu bapusana na pembeni na ye. Ozo comprendre? Ya minene na mpo omona bapusana mpe pembeni, baoluka bakanga misu mpe foto na Fally. Ozo comprendre? Donc eloko wana sikoyo etikali vie na nga Ferre Gola, faut asala yango. Bato nde mingi bandima eloko wana oloba te. On a remarqué aussi ce dernier temps, dynastie Ferre Gola oloba featuring, auparavant aboyaka. Oui, Ferre Gola, c'est à féliciter. Akomi mpena kolanda mpe likolo. Bato nde baondimaka. Ke bato na bien, mo nyonso andima te. Ndeti nga mpe, so moto aloba mabe mpona na okotelo kaka na ba e amiral te wana, okosi. Ozo comprendre? Mo nyonso, mais take na pembeni na yo, ata kuna alobi okosi na obendo te, amiral, faut sala boye, faut sala boye, faut sala boye. Ozo comprendre? Donc eloko bato bazala mabe sikoyo, bato bazalaka pembeni na biso, balingaka te, balingaka te baloba badéfauts. Ok, faut te, il faut kolobaka na mutu. Nga avanda na grande sœur na mami Tobio, miso asali mo eloko momo na ese aser boye te, keye nango bo boye, jamais nakoloba ngo na écran. Ozo comprendre? Ya vie eza compliqué. Fally mpenza aza international, Ferre epe aza international, bango mibale baa ba international. Différence nini oyo mpena okoclasse na bato oyo omonaka Ferre na Fally Percy? Différence na ndeni? Ndenge pete ya mosala to balobaka mpenaki ya wiso batie Fally na Ferre, babi batia 1, ekomoke 1 mingi kaka Fally. Oui, mpo Fally, Fally mpenza yo na biso motaka Fally na Angola, babengaki angolais. Mpo ani Fally mpenza mipesa mpe libanda mingi. Fally nayebi te, nabenga jour wana vie na grand frère na nga besenga nde balondo, nayebi se ah ya pito ye nde nana tourne na Fally, yabi ah persi yo ozwa Fally na Kine. Fally abima mpo anini? Azokende mpe koluka bamarché libanda. Ozo comprendre? Mais namonaka Ferre, il voyage trop ye moko, mais acréaka mpenza bamarché te. Ok, faut kobimaka kocréer ba ya nango problème te. Nga nango ya mpe Pour l'instant na Paris, atozonga hier soir. Oui, azonga ye lobi na butu. Ya nango grave te. Nake mpe na luki yoko e, nake mpe na luki ye ndeni ko faut tosala mwa featuring. Ah, ah, taka mokili emona e, mokili emoni e, Ferre pasala featuring na kingani esalaka bien. Tomona vie na biso, le roi de la forêt asalaka na nani oyo ayembaka va monene wana, aza aza ivoirien si je me trompe pas. Omoni bavie na babanda masolo wana. Ozo comprendre? Donc Fally, vraiment coup de chapeau, tokos nde makambo. Lelo Ferre Gola, album Dynastie Harmonie, tomoni Ferre Gola asangisi bafrère ne, baemilia, babindombe, bilkinto, baselo scram, ba JDT. Tu trouves ça comment, idée wana? Mais on a vu absence, il y a beaucoup d'artistes aussi lokola Lacoste aboyi, Héritier Watanabe, Montatembe aza te, Kabose Bulembi. Parce que il faut nasola na Wera. Omoni baartiste wana bandimi katika bandimi. Omoni leader kolo masolo ya Werrason, le roi de la forêt. Idée ya Ferre, aza ne libre ya kosala choix. Toboyi te, eza idée ya Ferre. Baartiste mpe mosusu baolinga ke Ferre no lelo areconnaître ke aza mwana maison mère, non? Mais anda oloba ke azalaki pa banda Wenge. Aloba babanda Wenge ensemble, basala maison mère ensemble. Basala maison. Banda koloba. Te, bon, sikoyo nani tata mobici oloba ni Adolphe? Soki Ferre ya oloba bongo, moma mosusu tobosanaka te, mpo so owera te, Ferre ngai ayebana te, mpo JB déjà onede akofini na kati ya BCBG 4 x 4. Ozo comprendre? Donc soki Wera te, mais Ferre atelema te, mosusu mpe ayebana lelo. Fa vandaka mpena, azalaka mpena reconnaissant na vie wana. Ozo comprendre? Wana ntango azali nanu ta mokie, motu boye, ozo comprendre? Motusu ndeni? Te, azali mokie, kasi ozo comprendre, faut na vie il faut ozalaka reconnaissant. Lokola nde tozalaka tosouhaite mama na nga joyeux, ah, mama na nga, maman chérie, joyeux anniversaire, tu vois? Na reconnaissant ya mama na nga parce que grâce à elle naza na mokili oyo. Ozo comprendre? Ye mpe grâce à Werrason, le roi de la forêt, aza na ayebani lelo mpe akomi mpe kozwa bambongo ebele grâce à Werrason. Ozo comprendre? Il faut na bami ndeti bahéritier Watana balingi nanu nini, asola na papa apo baoya na bango. Lacoste mpe na ye moko aboyaki, ayebi le pourquoi aboyaki. Basala bango mbale, basangana ebele te, neti abenga bango, asangisa bango moziki, bafingi so Lacoste, bato affaire par rapport à réaction ya Lacoste. Aza ni libre te. Omoni nde tozalaka boye, okobenga mpe motu mwasi ape miso aboyi na ye, tu es libre. Nako insiste te ke oso comprendre. Eh, motu mosusu akobenga ngai kutu, ah, namonako émission na Amira na beso to tourne, nakoboya na nga mpe. Ozo comprendre? Eza te il faut kaka nasala, non, aza ne libre. Aboyaki ndeti Gogan mpe asali nini, aboyi, aboyi na ye. Eza te ke o motema mabe, non. Gogan komi parce que depuis que le roi de la forêt cd nde Wera kotie diable. Te, Wata mpenza asali bien. Wera kotie diabo na ndeni. Wera, Wera wana mwana Wera, fa chéri ya Wera wana, mwana Wera ye moko abokoli. E yo osaka bolingo Wera nango epa héritier pa baartiste mosusu mpenza te. Ozo comprendre? Parce que ye mwana adobenge mpe papa, ozo comprendre? Yaya ya baexaucé. Héritier yaya. Ozo comprendre? Eh, ya baexaucé parce que ye moto abokoli mpena, abokoli Wata. Donc eza différent, yo moko obokoli mwana na yo na mutu moko ayaki derrière pour faire, ayaki déjà ça, akoli, ayaki na baage ya bahéritier te. Ozo comprendre? Donc là, c'est autre chose. Tokoloba nde nini? Azala motema mabe te, ake komikitisa pa Wera, le roi de la Amikitisa pa Kofi. Oui, ozo comprendre? L'artiste alongwa sans kofinga patron na ye, droit chemin, mise en disponibilité. Ti lelo azalaka kaka likolo, likolo, likolo. Mpo anini? Départ ne alaka yango bien. Nga alongwe mpa Jenny Bosange na Kongo Tolingana, mais aucun jour nazwa micro na ngai na bando finga Jenny, nakosala yango te. Biso mpe tolongwa na banouvelle tendance, balendele, toujours tozalaka bien. Bozalaka bien, ozo comprendre? Mpo anini? Éducation impersi. Nalinga na nga rancune te, mpo mokosu Jenny akoya kine boye, ah, ekutu oza na kine ana kine, ozota mwa eloko. Ozo comprendre? Mpo babiloko wana fo totikaka yango. Eza mpe na ebele na bachroniqueuse ebele, bachroniqueur ebele. Olongwe bondo ofinga, olongwe bondo ofinga. Misaka mama mabe ya malamu nyonso bosani. Wana benga bango na Fabrice, baa mpe bachroniqueur ti bango nyonso ebani motu na bango Karine Mokonzi ntina se. Yo na Karine wa problème na Karine Mokonzi? Te, bango nyonso. Te, Karine Mokonzi mpe akotinda no bakangi yo na bakinya. Bakanga nga, bakanga nga na fingi ye te. Bango nyonso ba bachroniqueur ti. Mpo ya nini bali kofinga bamusicien, bali kofinga bajournaliste? Yango na biso yo moni. Bafingaka te, ya clashaka. Te. Une différence entre koclashe na kofinga. Te, kasi Karine aloba. Tune différence wana so eza ndeni. Oh, faut tune différence wana so eza nini. Omoni makambo mosusu e toloba pas avec sentiment, faut tolobaka likambo. Esanga nde naleki na émission, nafingi mutu, na explique mutu, mutu fo azonga na place na ye. Sara to azonga na place na yo, bongisa na vie na yo na mobali na yo, mpo mobali na yo na succès te. Na Niki, luka mobali na yo, sala vie na yo, mpo Nana aza mobali, aza mwasi ya Fali. Sala vie na yo, kolinga te Fali akoma katula soif na yo. Osoka bokoma bakatula soif, donc linga yango te, linga mpena osala chemin na yo. Akendane. Eh, donc asala vie na ye. Donc c'est ça. Nga nafingi, naleki boye, nafingi na nga mutu te, na bandi ofinga mutu te, nafingi na nga mutu te. Maître chinois, kilo ya kilo, kilo matete yo momo, nafingi na nga mutu te, mais nalobi ka vérité. Donc merci, amiral Chamala. Vraiment, tokomi na suka na perse. Coach, conseil nini okopesa na basere na yo Niki? Toclore na yango na conseil okopesa bato baocircule message mabe par rapport ya héritier depuis akenda pa le roi de la forêt, akomi obokisa affaire et tout ça qui sort. Mu nyonso azalaka na mutu na ye. Nga vraiment napesi kaka conseil na Niki yango nauti oloba kala mingi ya te. Ndima divorce na Fali. Fali alingaka mwasi na ye Nana, mpo Nana mpe asufrane na mboka oyo, na bakini oyo ya bambau ya bamambo ebele. Fali alingaka Nana Ketchup, bafana na ye. Yo oza na poto, oza mpe mwasi kitoko makasi, namona ye mpenza na bafoto, na bavideo, tu es très belle. Sala mokili na yo, luka mobali na yo ya yo moko. Kolinga ozala katula soif ya Fali te, ce n'est pas bien, mpo obota bana kaka ye abotisi yo, akei vie na ye, bolingo ne eza pa Nana. Donc fais ta vie. Tika makambo ya babese wana ozosalaka na bavideo, ezosopa yo, esa saleté. Donc kosala su bavideo wana te, kosala yango te. Mpe bato baolobelaka yo, yesa mo botika makambo wana, bopesa mpe Fally valeur te. Yo mo mobali oyo boti bana, opesa valeur te, olobaka n'importe quoi na TV. Omotaka mo okitisa mpe su mobali Fally. Fally aza un grand homme. Fally aza artiste moko aza international mpe ayebani. Yo okokitse te. Soki si réellement molinga Fally, okobimisa makambo mosusu obimisa wana na TV te. Eza soni. Mwasi akobombaka mobali, mwasi alivre mobali boye te. Toboyi te, babala oyo avant Nana, toboyi te. Mais sikoyo bolingo ne nyonso ezalaka epa Nana. Ndima divorce, sala vie na yo, sala choix na yo ya mobali na yo, bocontinue vie ti bokola na ye. Ozo comprendre? Nana vraiment bafana wana, mobali na ye wana mpena mobali na mwasi, mwasi pene ya Fally Ipupa. Ozo comprendre? Donc conseil na opesi oka yango wana: fais ta vie, tika kosambwisa Fally, tika kopublier Fally boye. Nga so na mobali na nga osala buzoba na jamais nakobima na écran na ndo oloba ne bongo. Non, sila ne ka dans le calme entre nous. Donc kopubliaka mwasi, kotanda mobali no boye te. Baennemi na ye baobeta maboko, bazoseka ye na nsima, ce n'est pas bien. Voilà, mesdames et messieurs, c'était elle, Percy Coutu, elle était belle. Notre invité spécial qui on a parlé avec elle par rapport au point où on a touché. Vraiment, moi, je l'aime beaucoup parce qu'il parle bien, elle a toujours la transparence. Percy touché pour le bah, dédicace dans le programme, contact encore, que même si on Victoire, puis partenaire, bah, ebele, même si on Percy, solo. Merci, merci Amiral Chamala. Merci aussi pour l'invitation sur invité à l'émission et faut perso. Donc et vraiment nga chaîne na eza Jolibilité TV. Bo s'abonner, ça langa bien, vraiment bo s'abonner. Bon, mona pena masolo kitoko mpe eza kuna taka Percy Kutu a première dame mwasa lidodo. Donc kanti kati te, lidodo yaka nini? Batia ayo tia yango na solo yaka nini? Aseka biloko bokoko to yaka nini? Te, nga aza na kisi te, kisi na nga eza Yesu. Donc ya na mona yoka nini na mona wana? Mais eza style na ngai, moto moto ayaka na style na ye. Donc eya style na ngai. Merci na bato balingaka Percy Couture, vraiment tos'abonner. Numéro na ngai so eza 085 25 77 803 00. Costa couleur. 00 ya Willy te, 00 ya Willy Musheni. Costa couleur. 00 243 85 25 77 803. Voilà, vraiment ozwa Percy Kutu. Oyo amoni nabeti ye mabaku na émission, alimbisa nga. Oyo amoni mpe ke nalobi malamu, vraiment mo baencouragement esalaka bien. Merci na maître chinois Kilo Matete, Mami Chodiomi, Tatiana Mboyo, ma maman chérie Eugénie Yassa, Richard Njoli, mon papa chéri que j'aime beaucoup. Merci à Ornélie Mogao, la diva. Hein? La diva. Toujours Ornélie Mogao. Mais quand on est les 14 en ligne. Te azanga en ligne te chaque donc tu solane chaque jour azanga en ligne te. Ornélie Mogao. Merci Amanda Jamila, la beauté de 50 bébés. Yaya ozelaka moi eloko wana esa bien. Donc bato balinganga ba pe cadeau dans l'anniversaire. Donc babone na babone na ngai ya Jolibilité TV, je vous aime beaucoup. Mpe bato nyonso balingaka Amiral Chamala, hein, na Efo Perso, donc na Congo Victoria. Donc je vous aime beaucoup, nalela bino fort. Donc bisous. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Tout commence bien, finit bien. C'était elle, notre invité spécial, Percy Couture. On essaie de parler avec elle par rapport aux actualités. De côté, on a vu on a un talent, il y a Percy Couture, avec tout en noir par rapport il y a 5 ans, il y a disparition, icône, Viva la Musica, Papa Koumani, l'artiste n'émerge jamais. Tout ça, toujours lobby, tout ça, dans le couloir, tout en noir aussi, pour nous rendre cet artiste dernier hommage. Merci aussi à vous qui sont là derrière la caméra pour l'excellent travail. Sans oublier Moïse, le prof, aussi machine à montage. Merci à tous mes partenaires qui me suivent de partout. Normalement, on a déjà bossé à Bakombo. J'espère que ma ça bien. De partager moi verre avec Bangaï. Merci à vous, Evariste Abdallah, qui me suit depuis ISA. Merci aussi à vous, Ronsard Massamba. Retour qui bien instant déjà États-Unis. On est ensemble avec vous, partenaire privé Ronsard Massamba. Merci aussi à vous, mon vieux Odilo Mampouya boutique exemple. Merci beaucoup pour la dit Colline qui bat t-shirt, ça l'a appelé trop. Merci aussi à vous, maman Chouchou Natati, la vraie vraie femme d'affaires depuis Paris. Maman Léa Belgique 2. Merci d'avoir déjà message de continue à Chombo. Merci à vous, maman. Merci aussi à vous, ma Belgique 4 pour nos conseils. Merci à vous, Laurette Compressor. Joyeux anniversaire à Amiral Chamala. Vraiment, on est ensemble. Joyeux anniversaire, Babi, le 27, ça va, Inda. Donc, so ba bengi sur te ça on dit ma présenter. Faut adresse. Quand même, je place à vous. Eh, te kasi so ba bengi si bon te pas ça présente, on dit ma présenter. Parce que oye au côté. Donc, Baplace eza limité. Merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, encore merci à vous, partenaires privés, mon vieux régisseur qui faut mouillabile levé. Hein, dans les larabes, blouson, kota kota. Et ça, l'a bien. Merci aussi à vous, le seul unique opérateur économique mort en Afrique centrale. Mon vieux Chico, ma belle maman, l'ami personnel de Ferregola, Jésus de Nias pour clore, Yannick Kan industriel, Massananga, tout ça, qui Kenyos, garçon de la ville, les fils, qui débat, garçon le laine depuis Istanbul. On se retrouve à la prochaine pour nous inviter pour clore. Champion Jackson, bonne chance à vous. Champion Jackson qui me suit depuis Londres. Azobunda lobi, hein, il est boxeur à makasi na Londres. On a mais c'est un Congolais, a vivre na Londres. Aza na combat azobunda lobi. Bonne chance à vous. Nayebi kobeta mutu na bakao na deuxième round pour na kokate. Champion Jackson, on est ensemble mon frère. Non, c'est la classe système. Au revoir, abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Merci beaucoup. Ban Africa, biso na bino awa na Congo Victoria TV, chaîne ya YouTube ya kitoko epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, so alingi base awa te. Amiral Chamala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin.